Mbote, merci les sous pour encourager notre biso. Comme on a dit, Zali Bongo Feli, Keti, PO et Zali Binformation et Ambar. N'a pas quoi aller l'autre, Toko Lobela. Ndenge nini ba aide oyo ezali bongo disponible pona batu oyo bazala ki bongo touché na mupepe oyo eyaki batu oyo bazala bongo ba biloko oyo ezali bongo ya lokuta oyo ezali kokosa batu pendant ba période oyo ba miyibi oyo bazali bako profiter na ndenge mupepe oyo ezwa ki batu pe tokolobela bongo ben information sur ba sur bakela si pendenge nini ba procédure ezali ne pona retour ya classe na Des Moines na West Des Moines na Urbansdale pe na Cedar Rapids ya liboso tukopesa nonu ba information sur baka ya COVID-19 na Iowa touti ko baksa 333 ka ya sika oyo pesi biso siko na 53800 30 cas confirmés ya COVID-19 pe plus de 1000 personnes bakufi na COVID-19 na Iowa. Virus ezali toujours ko panzana facilement pe soko zali ko aider batu pendant période oyo ya mpepe oyo esalemaki ko bosana kolata masque te pe ko pratiquer distance sociale. Soki ozali bongo na soki ba biloko na yo ebeba ki bongo na mupepe oyo uto salema ba aide ezali U-Haul ezali kopesa batu 1 mois ya kocha biloko na ba storage na bango ofele pendant 1 mois pe ezali na ba compagnie mosusu ezali na ba règle ya compagnie oyo il faut kolanda pour na kozwa chambre ya ofele na U-Haul. American Red Cross pe ezali pe kopesa batu bandaku, ezali kopesa batu ba place ko lala, pe ezali kopesa batu biloko ko lia soki ozali kaka na courant te. The Watchman team pe ezali ko aider batu oyo na ville oyo bazali na obazala rambongo mukie pe batu oyo bazali mikolo pe ba mama oyo bavivaka bango moko pona kobongisela bango pona kolongolela bango banzete oyo ebukanaki pe ba makaso ekweikwei kobongisela bango liboso ya bandako. Batu pe ya Iowa Individual Assistance Grant Program bazali pe kopesa batu bambongo koyede batu financièrement na bafami oyo bazalaki bongo touché na mupepe oyo. Il faut kozala kalifie pona programme oyo pe kozala na ba resi pona ko aplike il faut na 42 jours ya date oyo Governor Reynolds a annoncé que nini région wana ezali déjà na état moko ya désastre pe ezalaki bongo le pe ezali depuis le 24 septembre na ebandaki depuis le 24 septembre na bato bavandaka na Johnson County pe le 25 septembre pona bato bavandaka na Lane na Polk County. Batu pe ya Iowa Department of Human Service bango pe bazali kopesa batu biloko ya kolia bazali kosita batu na biloko pona bafamili oyo baza na courant te. Soko ozwaka SNAP ba benefisi ya SNAP ozali pe kalifie pona ko aplike ozali na 10 jours depuis jour oyo perdaki biloko pona ko complete application oyo. Jour asuka ya ko aplike ezali bongo le 17 septembre. Ba contact nyonso pe ba information nyonso ezali bongo na ba description na biso na si wana. Soko ozali na besoin ya assistance pona kozwa aide ko hésiter te ko benga biso na numéro na biso ya helpline. Batu ya Mid American Energy bauti ko annonce ke il faut ko zala ekenge pona storm chaser batu yo bazali bongo ba miyibi oyo bakotoke na banda kuna bino pe bakokosa ke ba e awa pona kobongisa ba courant. Soko usenga ki mtu aya na ndako na okobongisa te koyoka bango pe te.
Des Moines Public School ou bien DMPS Bakobanda Bakofongola classe le 8 septembre. DMPS Ezali Kusenga na Department of Education permission ya 100% ya classe Ezala Bongo virtuel. Décision Isalamina Nouté Tisikoyo donc bana bana bazali na option mibale jusqu'à présent ya kotanga na classe pe ya kotanga na ba na ba ordinateur pe ba téléphone. Puna West Des Moines Community Schools kindergarten kobanda 12th grade ba kobanda bongo classe le 27 août pe ba oyo ya preschool ba kobanda bongo le 8 septembre. Puna Urbandale Community School District okoki kopona entre ko apprendre na classe to ko apprendre na ba ordinateur na ba matériel na ba électronique pona bato ba ko apprendre bongo na kati ya classe na ba classe ba ko kabola bino na ba na deux groupes groupe alboso comme on ngo track A ya mibale comme on ngo track B. Track A bakobanda classe le 25 août, pe track B bakobanda classe le 26 août. Batu ya Wardolo Community School District bazali ko annoncer que high school ekobanda bongo classe en personne le 24 août, pe high school bana ya high school bazali bongo bakopona kotanga na classe à partir ya le 25 août. Cedar Rapids Community School District bango bazali bango ba building na bango ezali ya kokanga likolo ya mpepe we salaki ba dega pe ba annoncer ke bakofungola classe te le pe ba annoncer ke classe kofungwa mate le 31 août. Ba information ya mususu ya école tokopesa bino na sima soki tozi ba information mususu tokokabola ngona bino pona ba information ezali koya. Nyoso tozaki nango comme information pona lelo ya ngoyo tokomona bino lisusu sima. Soki moni ki information ezali ko aide yo please s'il te plaît final place ba komi subscribe na chaîne na biso YouTube pe partager information na ba camarade pe ba famille na yo. Merci pona koyoka biso lisusu butu malamu.